Moyen ya kosala eza te. Na bana bondima kaka lokola leta alingi ndenge wana. Oyo bamokili bazoloba ke famille ezoswana boye na boye, papa toyebi oyo nyonso bazoleka, toyebisa bango te. Eza kaka lokola bino bana ndenge boyebani boye, bamosusu bakomi lokola famille na bango. Famille de fois kaka yango oyo matanga de femme ezovanda awa na Kimvulu na 90, toza na moto mosusu te. Montana ye. Tozalaki na bango awa. Kabusa ye. Bayaki, bazalaki na bango, baza koya. Ebo bato ya gouvernement, bato bayebani, Chaka Kongo mpe moto ya artiste ya danger. Chaka Kongo oyo ya monene wana. Awa mwindu. Oyo ya mwindu aza monene. Bayaki awa kozala pepe deux fois. Bana mpe wana namonaka bango mosusu. Pardon, azongisa biso nzoto ya Defao na Kisasa. Mboka wana kokufa, eyebi yango frontière, tokomoyela ye wapi? Malamu nzoto na ye ezonga awa, akota na mabele na ye abotamena. Mponi bozosala ye boye, papa? Mpo na nini? Susi kaka naza nango, mwana nanga fokoma lobi na butu, tokoyoka kaka bana balobi lobi tokoya lokolo, yaya koya lobi, tokóma na butu na biloko na bino, bana bozwa appareil na bino oyo bokeya na bino kutu te. Balobi totalisaka koya, esi lisusu mpasi. Mpo baobi na aéroport deya na ntongo, plein ezalaki na aéroport, bato bayaki deja ebele. Nzoto ekenda lisusu, nazotala kaka mama Denes na papa Pati bakoloba nini. Media bakufi. Tomonaka baartiste bayaka. Président Masumu motivé. Basekisa na butu, bamusicien, banani, baartiste comédien basekisaka, bomonaka ndeko na bango nde moto akufi. Mais awa musicien akufi, sikoyo so ekomi nango ntango mosusu 23 heures na nde mpe na constate nde tosala analyse. Ntango mosusu tokomi 23 heures, omona mpo ndike awa ndike matanga ezalaka te. Te, ngai naza mwana quartier, kasi eloko eyokamwisa ngai mpo na ndenge bolobaki te, tozela ye abima kuna, aya mpo tosala, tokende koenterrer ye, kasi tomoni eloko te. Yango eloko tokamwisa biso. Nayebi te soki bozoluka bolia ye be so likambo nini, toyebi te. Bino mo kaka, bino bagouvernement, soki bolingi bolia ye, bolie ye, mpo tozomonaka ete gouvernement mpo osala mpo azali eloko ya monene. Kasi nyonso ezalaka na programme, papa. Eza lokola ya gouvernement asali programme, nde tozozela soki programme yango ekokisami, nde omona nzoto ya. Non, mon général, ndenge aza wana, bino mobaki te tozela ye lundi. Lundi tozeli boyo, eloko te. Lobi kuna boyo ezali te, seke match ekozala te. Ka biso bino tozosepela te. Malamu tozwa ye, toke bomba ye, avanda kimia, po biso mpe tovanda mpe kimia, mpo azali eloko moko monene oyo aza na Congo. Aza moto monene oyo asali eloko monene na Congo. C'est la première fois tomona likambo oyo monene ya biso, ya veni na biso, ya Lukunga te, ya Funa, ya Bungu, mais tozomona bavérité te. Tozosenga na président de la République, ekoma commerce na bango te, babakisa bajour te mpo bazwa bambongo na bango, basala so bandenge nini. Tolingi eloko wana te. Général Defao, bakosa bino te, aza mwana ya Bumbu, avenue Kivuit, siège na ye mpenza yango oyo. Toza na posa te ke mise moko aleka oyo te batie na Ngiringiri, oyo te batie nsima na Bandal. Non, topesa avenue na biso, topesa biso Bumbu honneur. Motu nyonso ya gouvernement, tozosenga, oza na eloko, avenue eza Kivuit, eza 24, outa Ipen, outa Bandal, eza mpesa kobunga te, eza na principal. Boya tolela général Defao biso nyonso. Madame, eloko na oloba kaka nde baza wana, même biso bata quartier, même na famille, baza na bainformation ya normal, hein? Toza bana mike te wana état de tozoyoka yango te. Tozoyoka yango te. Biso bana quartier tozoyoka yango te. Faut na information ya normal. Toza mpe na préparation na biso, eza matanga na biso te, tokoboka yango te. Eya lobi wana, toza na préparation ya biso mo bana quartier, mpo ayaki vieux na biso, ezaki Kenya te, siège ne yango oyo. Ti aya okutana na vieux awa badefo, ba trois fois. TV ase batourna nde bakongo central bani bani eh. Bapesa biso ebembe na biso eya tolela yango na honneur, ezala cinquantenaire te, bapesa biso palais du peuple bien stade de martyr, tolela vie na biso, tokunda ye na honneur. Histoire esili. So otamboli na bakomini nyonso, babasho eza te, eyelakisa mno ke général Defao azali mwana ya Bungu, azali mwana ya Kimfudi, afeni mwana président Masumu. Ça va mama, nasuki wana. Akufi libanda, ndenge akufi libanda eza soni na biso bakongole, ndenge tozotika corps ya kondo Defao ezala libanda ya mboka, eza mpe soni na biso bakongole. Na biso bakongole, faut to apprendre en charge na makambo na biso etanke pays oyo tozobengaki mboka ya makasi. Kasi makasi mpo ezala mpe na makambo nyonso te. Eza teke makasi, peut-être toza na makasi ya baminerais, mais na baréalité boye biso moko toza na makasi te. Eza mpe soni na biso bakongole. Souci na biso ezaki corps elongwa kuna na Cameroun, eya nde na Congo awa. Poso ye na Congo awa, tokozwa solution. Biso nyonso bakongole tokosala programme ndenge nini tokozongisa ndeko na biso na sa mabele. Souci na biso ndenge ezaki corps elongwa na Cameroun, eya nde awa. Posa na biso nde famille, bandeko nyonso bakongole eza ndenge wana. Mpe bato mosusu bake lelo aéroport, bayebaki corps eya lelo. Même nga moko lobi nalandaki yango na émission moko, corps fe ya lelo. Mais tocomprendre te ke lelo baisole biso, o corps eya soki lelo te, eya soki lobi. Bon, eloko wana, place wana, même nga moko tozalaki distrait lobi vers ba 20, tozoyoka ngo kaka o te lelo corps eya so te te. Yango tozolobaka ya likambo organisation. Eloko nyonso esalamaka, faut toorganiser. Toza na bamboka mosusu oyo toyebi ke eza émergence, so babike likambo na yango lobi, seke mpe bakomona yango mpe lobi. Mais pourquoi pas ya biso bacongolais, tolobi ke le corps fe ya lelo lundi, mais programme échangé puisque oyo te corps eya susu lobi te, keya mardi. Est ce que même mardi yango lobi, est ce que corps yango keya? Point d'interrogation place wana. Nayebi te eloko wana ezosala biso bacongolais mpasi, etant que jo motu oyo azalaki icône na kati ya bamboka oyo. Donc des fois osoko boye, tozalaki na trois musiciens na mboka na biso: King Kester, Papa Wemba na Defao. Les trois musiciens oyo ndenge bakoti na bakota na sa mabele. Donc nayebi te, toza na biso na bamusicien mpe oyo baleki mpe bango, mais par rapport ya bamasolo, trois types wana bazalaki très nécessaire. Na motu akufi lelo, kondo Defao, ezosala biso ta mpasi. Artiste monene boye na bamboka oyo, depuis le 27 ti lelo tokomi soki le 10, jusqu'à présent en tout cas solution ezozwama te. Même nga moko en tout cas ezosalanga mpena mpasi. Chef de l'État ameki kotala na likambo oyo. Toyebi ke chef de l'État atie jet privé de compte ke mpo kende kozwa nzoto ya kondo Defao eya. Mais sikoyo es'arrive ke tose retrouve su te ke corps ekeya lelo. Même biso moko mpe en tout cas toza mpena surpris, ezolekela biso, tozokamwa eza nini au juste. Alors faut balandela bato baza na ceinture wana. Mais ndenge nini likambo esalama, eyebanaki fale esalama lelo, mais ndenge nini tochange sur programme yango? Tozolobaki toza mpena dignité biso bacongolais, ngai te, mais biso bacongolais en tout cas toza mpena dignité na baprogramme na biso. Tolinga topesaka programme oyo boye esepesa moto nyonso, monde mobimba, esala malamu mpona mboka na biso nyonso. Abumelaki mpe kuna te, nsima azongisa. Manoko ya musicien. Na ndenge akomisaki mpe, naza koyoka pele bato basokola liboso ya bakonzi, bato balekaki mpona makambo bana na biso mibale. Balobi ke na foyer bana bana mibale, mibale bazokende, bapasseport na bango ezalaki eyaki, ekomi oyo bazosigne te, ekomi oyo boye na boye. Bazwai mangwele, bayakela bango misato na moko ya mwasi, bazwi bingwele wana, basali makambo nyonso, lela kosigne makambo ekomi lobi lobi. Baobinisa bango. Bazobinisa bango kaka. Na suka ekomi yo leta alobi ye moko akozwa motu, bakoya na bango moko. Atikala ya biso te, mosala ya landa eza ya leta, moya kosala eza te. Na bana bondima kaka lokola leta alingi ndenge wana. Oyo bamokili bazoloba ke famille ezoswana boye na boye, papa, toyebi yango bana. Bato ya Congo central kuna. Toza na bango na problème te, nayebi bango mpe te. Comme ye azalaki vedette, mosala misiki, ayebani mingi, biso baparent moye te ya bato wana eza te. Mais famille na biso mobimba oyo tovandi awa, tozovanda, tobimaka te, tokendaka epai te. Ndenge bana balandelaki ke bakovoyage, bake kozwa yaya na bango, ekomi boye boye, kobilisabilisa wana. wana bana pasa nini bavandi oyo nyonso bazoleka toyebisa bango te. Eza kaka lokola bino bana ndenge boyebani boye, bamosusu bakomi lokola famille na bango, famille de fois kaka yango. Matanga de femme ezovanda awa na Kinzobi na 90, toza na moto mosusu te. Montana ye. Tozalaki na bango awa. Kabusa ye. Bayaki, bazalaki na bango, baza koya mikolo. Ebo bato ya gouvernement, bato bayebani, Chaka Kongo mpe moto ya artiste ya danger mpe. Chaka Kongo oyo ya monene wana. Awa mwindu. Oyo ya mwindu aza monene. Bayaki awa kozala pepe deux fois. Bana mpe wana namonaka bango mosusu, bamusicien mpe mosusu oyo balekeli bamosusu, ata moko namonaka ye oyo mpe aye moko. Banda bayaki na libandela makambo ti sikoyo namonaka bango lisusu te. Biso tolobi, biso wana tozokipe na biso yango te. Soki azalaki moto aleta te, ezala te ebembe ya biso moko ya famille akufi na famille na biso. Biso konamaka awa te, tokanaka mboka, tokobanga kokunda ye te. Tomoni ke nzoto oyo ekoma ya leta, mwa tolobela yango mabe to malamu eza te. Tokotalela leta ye moko, kolo moto na ye akoyebisa biso nini, mema wana biso nini. Ah, nzoto defa ekomi lobi ekoya, lobi te, lobi ekoya, lobi te, ekomi kaka ya kobinisa bisa kaka boye. Mpo na nini? Nga mpe namona bamisio bakufa na basala, tondaka bango mpe na batv, me makambo ezosalama epai na biso nayoka moto te. Eloko na kosenga na papa mokonzi na biso, pardon mingi papa. Papa na papa Kecetele, ye mokonzi ya mboka. Fatshi. Pardon, azongisa biso nzoto ya Defao na Kisasa. Mboka wana kokufa eyebi yango frontière, tokomoyela ye wapi? Malamu nzoto na ye ezonga awa, akota na mabele na ye abotamena. Mponi bozosala ye boye papa? Mpo na nini? Ata bandeko bapesi bapasseport. Papa na ngai, toyebi makambo na bango bazosala te. Makambo kaka toyebaki, bana bakokende voyage kozwa nzoto ya yaya na bango. Bongo ti moi lelo mpe kobimisa wana mokolo kuna ekozala balisisi bakenda koretirer passeport na bango. Donc baretirer passeport na délégation wana, famille eza te. Bongo sikoyo tokosala nini? Bakenda kozwa, balobi o basignaki na bango te, leta asigne te, leta asali boye te. Bana mpe bazaka bajeunes lokola bino, bamoni ke kobinisa eleki mingi. Avant leta alobi ke bango moko bato kozwa moto na bango, problème eza nango te. Bazwaki bapasseport na bango. Moto mosusu ya mwana mosusu ezali na ndako nanga, ekendaki alobi, okitaki elobi na bana te. Me nyonso wana tozocomprendre te, parce nga namonaka bamusicien bakufaka nini elekaka, baninga bamusicien bakoleka, baninga boye bakoleka, me biso awa jamais. Oyo bozoka nde bazowela mbongo, jamais tokowela mbongo. Papa na ngai, towelaka nde mutu. Papa oyo nani mosu ayaka awa, bayaka na soki Kongo, soki Kongo wana ntina tokoloba nde eza na motuka mo omonelaki kosala nini, todiskute nango eza nango mpe te. Kota biso na makambo wana, biso taka na makambo ya kolandela babongo te. Ke boye soki mokili ezokanisa te boye na boye te, moto aleki mbongo te. Kozanga moto monene boye na kati ya libota na biso eza pasi, eza pasi. Tokozwa esoka, tokomona esoka ye nde papa social, papa social mama kobanga okundama kitoko, fo kola meme soki okufi okolaka mpenza. Antuka nayebi soko barendez-vous nyonso apesi ngai, nazwi na ngai soki na mosala yango. Nasengi na papa, oza mokonzi ya mboka ya bana nyonso na mboka. Senga na papa na mama Denise. Na mama Denise, pardon, bosala nyonso nzoto ya mwana ekoma na mboka oyo ekoma awa. Bango bakuna balobi bazali komi libanda, yende fungolanga komi libanda. Bango balobi po tozomona kuna epai na bino bafoyer bazoleka ebele, biso toyebi te. Bango bayesina komi libanda. Bamisusu balobi azali na mwana moko, bamisusu balobi azali na mwana mibale, awanga na bana, donc nyonso ezoloba. Lokola ya vanda avanda epai epai na biso, moya koma nanu ezali po bazali ke bakendeke bawangana awana bango. Nakoyoka lisolo moto moko oyo yali te boye biso mabe efali biso Nzambe. Bato nyonso bazoleka mpona nga ndeko ya Defao, nga ndeko ya Defao, nakoloba ngo na soni te, baza ya biso te. Biso famille na biso, bana na biso mibale mibale na mwana moko ya mwasi balingaki bavoyage mpo na nzoto ya ndeko na bango oyo toza kokona nyonso. Ndeko ya Defao kengani kengani, Defao aza mota, Defao. aza motandu te. Famille Defao yango ezovanda awa kote bazokende kuna, moko te atikala makolo apal bana mibale ya mibale na mwana. Barécupéré mpe bapasseport. Bazwi mpe bapasseport na aloko ekomi na yango boye kwa leta alobi ke akoya na nzoto ya moto ya problème eza nango te. Biso tozowela eloko te, biso tozobunda te, biso tozoswana te. Eloko tokoswana na mboka mosika ya na koswana nini na bato tona biso na problème na moto moko te. Tovandaka awa, tolingaka na biso kaka na biso na makambo mosusu. Nzambe azoloba, ye moto apesaka biso ye, Nzambe azwi ye na luka na Nzambe. Merci po ye moko alobi ntango apasi komisaka Nzambe na bisengo mpe komisaka Nzambe, nazopesaka Nzambe merci. Kasi posa na nga, mwana na nga nde fa koma na susi kaka naza na yango. Mwana na nga fa koma lobi na butu, tokoyoka kaka bana balobi lobi tokoya lokolo yaya koya lobi, tokóma na butu na biloko na bino, bana kozwa appareil na bino oyo bokeya na bino kutu te. Balobi totaleka koya esi lisusu mpasi. Mpo baobi na aéroport deya na ntongo, plein ezalaki na aéroport, bato bayaki deja ebele. Nzoto ebele lisusu. Nazotala kaka mama Denes na papa Pati bakoloba nini. Na général Defao ava kufu. Exemple, album ya Papa Wemba, titre ya nzembo oyo Neymar ayembi. Oui, ayembi na Neymar Neymar, ayembi na général Defao, titre yango eza Boyanga. Boyanga. En même temps, général Defao, nga travaille no boyebi, naza attaché de presse à Manda Chante. Manda Chante ao travailler na moi na studio na Matonge. Général atiki album na kati ya studio na Matonge ya travaille pendant la ntango mosusu bato ebeye bayebi yango te. Mais pourquoi absence wana ya bamusicien? Mpo na nini wana eza ndeko na bango? Biso ba journaliste tokompatir na libota, bamusicien bakompatir te. Bamusicien ya biso ya Congo, est ce que bazangi mbongo ya kotia? Bagangaka baa bamusicien, baa bato bana lar, basalaka baconcurrence na bango ya bamituka ya banini. Mpo nini te musicien moko akozwa responsabilité, alobi ngai nde leader musicien na mbongo, natie podium a na Bumbu, tobanda opreste media bakufi? Tomonaka baartiste bayaka. Président Masumu motivé. Baosekisa na butu, bamusicien, banani, baartiste comédien basekisaka, bomonaka ndeko na bango nde moto akufi. Mais awa musicien akufi. Sikoyo so ekomi nango ntango mosusu 23 heures na nde mpe na constate nde tosala analyse. Ntango mosusu so tokomi 23 heures, omona mpo ndire awa ndire matanga ezalaka te. Mpo nini? Mpo podium eza te. Ntango mosusu batiaka musique oyo eza ya famille, mais bamusicien bakozwa ata idée te ya kotia ata podium te, miziki kaka baluele bango baffle yango monene nini ebetaka ata awa, vraiment mpona kohonorer mpena ndeko na bango oyo akufi atiki biso. Eza korendre dernier hommage, eza hommage moko te ke bakobandela yango, bakobandela yango. Donc eza ndenge wana. Nga carrément, etant que journaliste, mpe nasepeli na nga te. Après vie, ntango azokiki centre na Grand Zaiko, Grand Zaiko ezwi ye, akomi korépéter na Kasavubu. Ntango akomi korépéter na Kasavubu, première chanson oyo vie ayembaka na Grand Zaiko ezalaka Sonia. Ezalaka première chanson, ezalaka Sonia oyo ayembaka na Sala mwa kapela nango. Posa ya Sonia elangwisi ngai kwiti lokola nde liboma oro. O mama Sonia, namoni ye, namoni lelo motema na ngai ekomi na ngai na ye, kitoko na ye, elobeli na ye mpe nzoto na ye wowo etindi ngai nalinga ye Sonia. Wana première chanson. Après, deuxième chanson na ye moko vie Defao ezalaka Tedi ye kopalangana te, surtout nde na la vie ye kopalangana te. Décision ezwa nde moto ye alinga ye, ye na bokasi ye amipesaka nyonso na mosala landu mambu e papa wana. Betela biso mpe mokolo mosusu nga nakokanisa yo. Mokolo mosusu nga nakokanisa yo, mokolo mosusu kanda ekosila mpe nakozonga tosamba, kasi lelo te. Olobaka na nga wana semeki na nga, opresentaki ye, nkombo na ye ka Charle, nayambaka nguma na ndako na ngai, nakokota, nasombelaka ye kutu masanga amela, nafutelaka ye kutu bataxi akende. Nakoyeba te nakokabila mbanda mbongo, nga nakoyeba te na mipakola botutu, nga nasambwe kosambwa, nasakani na molimo na nga yoyo. Ngai na yo na mbanda na mesa tokolia, ngai na yo na mbanda. Epai ayaka bano na lemba, ngai na yo na mbanda na concert ameli melo, ngai na yo na mbanda na mesa tokolia. Wana banzembo ya vieux Defao ti olobaka na nga wana semeki na nga opresentaki ye kombo na ye bon nzembo na ye mpenza calme. En tout cas, bon, lelo lokola ekomi te na sir, lobi tokoyamba dei ya vieux Defao ana mabele. Alors nazoyebisa bana gal nyonso bazala calme, mobulu te. Lobi na sir corps ya vieux ekokoma, alors tokolela yango calme ti ekokundama calme. Bozala mitema ezala. Souvenir nini okoloba oyo otikali nango? Bon, ngai souvenir natikali nango epai ya vieux Defao. Alors banzembo na ye tokobanda kobina yango kaka, mpo omoni musicien soki akufi, akufaka te, baœuvre na ye ekotikala kaka. Yango tobanda kobina mpe tobanda kokanisela ye kaka na baœuvre na ye wana. Merci beaucoup, ami. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.